Luka mokapo ya 11. Mokolo moko Yesu azalaki kosambela. Tango asilisi moyekoli moko alobi na ye: Mokonzi, lakisa biso ndenge ya kosambela, lokola Yohane alakisaki bayekoli na ye. Yesu alobi na bango: Ntango bozali kosambela, boloba boye: Tata, nkombo na yo ezwa lokumu, bokonzi na yo eya. Pesa biso mokolo na mokolo bile oyo ekoki, limbisa biso bato ya masumu, mpo biso mpe tolimbisi moto nyonso oyo asali biso mabe, mpe kotika Satana ameka biso te. Yesu alobi na bango lisusu: Ndakisa, moto moko na kati na bino azali na moninga na ye, bongo ake epai na ye na midi ya butu mpo na koloba na ye: Moninga, defisa ngai mampa misato. Mpo moninga moko auti na mobembo ayeli ngai, kasi nazali na eloko ya kopesa ye te. Bongo moto oyo azali na kati ya ndako azongisili ye: Tika ngai nye, ndako esi ekangami, mpe ngai na bana tolali. Nakoki kotelema te mpo na kopesa yo mampa. Nalobi na bino, atako akotelema te mpo na kopesa ye yango mpo azali moninga na ye, akotelema kaka mpe akopesa ye nyonso ye azali na yango mposa mpo na molende na ye. Bongo ngai nalobi na bino, bosenga mpe bokozwa, boluka mpe bokomona, bobeta monoko ya ndako, bongo bakofungolela bino. Mpo mutu nyonso oyo asengaka azwaka, mpe mutu nyonso oyo alukaka amonaka, mpe mutu oyo abetaka monoko ya ndako, bafungolelaka ye yango. Tata nini na kati na bino akopesa mwana na ye nyoka soki mwana asengi ye mbisi? To akopesa ye nkoto soki asengi ye liki? Soki bino batu ya mabe boyebi kopesa biloko ya malamu na bana na bino, bongo Tata ya likolo akopesa Molimo Mosantu te soki bosengi ye. Mokolo moko Yesu azalaki kobenga na molimo mabe oyo ekomisaki moto moko baba. Tango molimo mabe ebimi, baba wana bandi koloba. Bato bakamwe penza, kasi bato mosusu balobi: Ezali Belzebul, mokonzi ya milimu mabe. Moto azali kopesa ye makasi ya kobenga na milimu mabe. Bato mosusu balingaki komeka ye, bongo basengi ekamuseli oyo ekolakisa ete makasi na ye euti na Nzambe. Kasi Yesu ayebaki makanisi na bango, alobi na bango: Soki bato ya mokili moko bakabwani bango na bango, mokili na bango ekokufa, mpe soki bato ya libota moko bakabwani, libota wana ekobeba. Bongo soki Satana abundisi bato na ye moko, ndenge nini bokonzi na ye ekoki koumela? Mpo bino bolobi ete nabenganaka milimu mabe mpo Belzebule apesi ngai makasi. Mpe soki Belzebule moto apesi ngai makasi ya kobengana milimu mabe, kasi nani moto apesaka bato na bino makasi ya kobengana milimu mabe? Bato na bino bango moko bakokwesa bino. Ya solo, ngai nabenganaka milimu mabe na makasi ya Nzambe. Elingi koloba ete bokonzi ya Nzambe esi eye epai na bino. Ntango elombe azali na bibundeli mpe azali kokengela ndako na ye, biloko na ye nyonso ebombami malamu. Kasi soki moto oyo aleki ye na makasi aye mpe alongi ye, akobotola ye bibundeli oyo azalaki kotia motema, bongo akokabola biloko na ye nyonso. Moto oyo alandaka ngai te, azali koboya ngai. Mpe moto oyo asalisaka ngai te mpo na kosangisa bato, azali kopanza bango. Ntango molimo mabe etiki nzoto ya moto, ekokende kotelengana na esobe mpo na koluka esika ya kopema. Soki ezwi esika te, ekomiloba: nakozonga na ndako na ngai oyo natikaki. Ntango ekozonga kuna, ekokuta ndako bakombi mpe babongisi yango malamu. Bongo ekokende kozwa milimo sambo mosusu oyo eleki ye na mabe. Bango nyonso bakozonga nzela moko mpe bakofanda kuna. Yango wana, suka ya moto oyo ekozala mabe mingi koleka ya liboso. Awa Yesu asilisi koloba boye, mwasi moko azalaki na kati ya bato wana alobi: Esengo mingi na mama oyo amemaki zemi na yo mpe amelisaki yo mabele. Bongo Yesu azongisi: Kasi esengo ekoleka mingi na bato oyo bayokaka maloba ya Nzambe mpe batosaka yango. Tango bato mingi baye kotonda na penepene na Yesu, ye abandi koloba: Bato ya ntango oyo bazali bato mabe. Bazali kosenga elembo oyo ezali komonisa nguya ya Nzambe.
kasi bakomona ata elembo moko te bobele oyo ya Yonasi. Yonasi azalaki lokola elembo mpona bato ya Ninive, ndenge moko mpe mwana ya moto akozala lokola elembo mpona bato ya ntango oyo. Mokolo Nzambe akosambisa bato, mokonzi ya mwasi oyo awutaki na sude akoya kofunda bato ya ntango oyo mpe akokatela bango etumbu. Mpamba te ye awutaki mosika mpenza mpona koya koyoka maloba ya mayele ya Salomoni. Kasi ngai oyo nazali awa naleki Salomoni. Mokolo Nzambe akosambisa bato ya Ninive bakoya kofunda bato ya ntango oyo mpe bakokatela bango etumbu. Mpamba te bango babongolaki mitema ntango Yonasi ateyaki bango. Kasi ngai oyo nazali awa naleki Yonasi. Moto moko te apelisaka mwinda mpona kotia na sanduku to na se ya katini. Kasi batiaka yango likolo ya mesa mpo bato oyo bazali kokota na ndako bamona malamu. Miso na yo ezali lokola mwinda ya nzoto na yo. Soki miso na yo ezali malamu, yango ekongengisa nzoto na yo mobimba. Kasi soki miso na yo ezali malamu te, nzoto na yo mobimba ekozala na molili. Yango wana, tala nanu soki mwinda ya nzoto na yo ekufi te. Soki mwinda ezali kongenga na nzoto na yo mobimba mpe molili ezali te, nzoto mobimba ekongenga lokola mwinda ezali kongengisa yango. Tango Yesu asilisi koloba, Farize moko abengi ye mpo akende kolia na ndako na ye. Yesu akoti mpe afandi na mesa. Farize wana akamwe ntango amoni ete Yesu asukolaki maboko te liboso ya kolia. Bongo mokonzi alobi na ye, bino bafarize bosalaka boy. Bosokolaka libanda ya kopo mpe ya sani, kasi na kati ya mitema botondi na lokoso ya mabe. Bino bozanga mayele. Muto oyo asalaki libanda asalaki mpe kati. Ezali boye te, kasi bopesa na bato bakelela biloko oyo ezali na bakopo mpe na basani na bino, bongo bosoto nyonso ekolongwa mpo na bino. Mawa na bino bafarize. Mpamba te botosaka mibeko mpo na bankasa ya mike oyo ekomisaka bilei elengi, mpe mpo na bandunda nyonso, soki bozali na yango zomi, bopesaka moko na Nzambe. Kasi bobosanaka bosembo mpe bolingo ya Nzambe. Wana nde makambo bosengeli kosala, kasi kobosana mpe oyo ya liboso te. Mawa na bino bafarize. Bolingaka bakiti ya lokumu na kati ya bandako ya losambo, mpe bolingaka bapesa bino mbote na bazando. Mawa na bino, mpamba te bozali lokola esika bakundaki moto, mpe bato bazali kotambola likolo na yango mpo bayebi te. Molakisi moko ya mibeko alobi na ye, Mote, ao olobi boye, ofingi biso pe? Yesu azongisi, mawa na bino mpe balakisi ya mibeko. Bino botiaka mikumba ya kilo na mitu ya bato, kasi bino moko bolingaka kosimba yango ata na mosapi te. Mawa na bino, botongaka basimetiere ya kitoko mpo na basakoli ya Nzambe oyo bankoko na bino babomaki. Boye bozali komonisa ete bondimi makambo ya bankoko na bino, mpamba te bango babomaki basakoli mpe bino bozali kotonga basimetiere na bango. Yango wana Nzambe oyo aleki na mayele alobi, na kotindela bango basakoli mpe bantoma, bakoboma bamosusu na kati na bango, mpe bakonyokola bamosusu. Yango wana bato ya ntango oyo bakozwa etumbu mpona makila ya basakoli nyonso oyo babomaki uta ebandeli ya mokili. Banda Abele te na Zakaria oyo babomaki na katikati ya esika batombelaka Nzambe mabonza na esika ya bosantu. Nalobi na bino, bato ya ntango oyo bakozwa etumbu mpona makila ya bato wana. Mawa na bino balakisi ya mibeko, mpo bolongoli fungola ya ndako oyo bazwaka mayele. Bino moko bokoti te, mpe bozali kopekisa bato oyo balingi kokota. Tango Yesu alongwe esika wana, balakisi ya mibeko na bafarize babandi koyokela ye nkanda penza, pe kotuna ye mpona makambo ya ndenge na ndenge. Bazalaki komeka ye po bakanga ye soki alobi likambo moko ya mabe.